kumama, yawe kumama. Ndeko deba onile, tikete nzamba pambola yo. Kumama, yawe kumama. Kumama, yawe kumama. Nkolo, ngai elili ya pamba. Soki yo pole olongwe, nakosuka wapi. Na moto na masumu, mobomi pe moibi. Nazala ki condamné à mort. Ngai nakomaki na désespoir na vinanga. Oui, pasteur César Massam. Bien, papa, là, bien. Oui, daddy, naza pe na Frida. Vous passez la pète. Non, sur le nom de daddy. Ouais. Oui, daddy, j'allais dire ceci. Ndoto wana na expliquer ki yo wana effectivement maman pa yebisinga ngo, ye pa lota ki on bomo. Ouais. Ah, va prière kaka. La Frida ebisa ngai maman Maureen a solo la na yepé et puis ebisa kaka kota mo ba jeune mo de prière pendant 3 jours. Maman Maureen. Mais bien ça parce que on appelle na solennité. Bon, daddy, madame a zo sala zo azo kanisa soki neni no bina apesa ko solana. Au seka. Au sera c'est que daddy te fait ça. Je parle avec daddy. Attends, allô daddy. Oh, daddy. Te daddy na sai zo te. Na resa ando solande na yo te. Ah, OK daddy. Maman Maureen ekuya. Maman Maureen ekuya. Kasi on lobi te. Ah. Te daddy te. Azaka na posa ba prière, on aime ça qui est ton père spirituel na biso, na to mema ekuna, ntukande osokipa na biso sokipe pe na ye. Daddy. Daddy cousine nga wana pe dia na mbomba. Ah. Ay non ya na. Que daddy oyamba kaka le même jour au changer la tête hein. OK. Pour mettre daddy tout ça jour na papa comme ça toya te au talent. OK, merci daddy. Ah OK, bye. Daddy, OK. Bye daddy. Ils ont téléphone nanga iti. Oh, minga pe na simbe sani. Oh, depuis où mon simbe téléphone. Oh, to abiso mbasi souris no pe c'est ça gravité. Bonjour, bonjour. Mama balo, banana ebisa ki. Bana kalana. Papa na yaki mwa moke occupé. Occupé. Pas trop bandaka senga ki jio za ki occupé. Te na to pona madesu te, mama obaki te lelo boli ya madesu. Madesu apamba te. Madesu na makaya. Na sina tchaki na ya mape mupaya. Ah. Bébé, vous allez ngana na ebisa ki za en Allemagne. À Rodpet. Rodpet. C'est que ayaki déjà za flat, alors faut rendre sa visite. Ah mais c'est normal, pas mal balou a bonissé le déplacement. Ah, il a pas de avant dans la flat, ah il n'est plus boire au fana ni a coupé mon nez, tu vois pas. Bébé. Papa, tango na mona kabino na maman ndenge bofanda kaboy, isala kangai bien. Ngai mpe nazalaka kaka boy na molonga ni na ngai, malgré asala baswa na yi. Ça va chona he. Ah. Comment ça? Comment je te dis? Ça va chona comment? Elles ont pas mususu. Kasi liwe mema ye akufana. Oh. Ngai na tikala mo nzemba uta tango molai. Tata tango bodo sana na bino boy. Moi ça censure ezo sana na ngai lo pate mo. Na age no pa mabalu. Mama tika biso ba mongo. To bosa na eloko mosusu me eloko wana. Mama do sokolo na basa ado loba. Ado kupolo boy ado loba. Tika mama. Siko tango yo moko vandaka. Ozipe na nzoto na yo zo pesa rango na ba n'importe qui. Ota ete. Ota eke. Ona klaka mo bino. Qui on pesa ba nyama ona pesa tanga ya na yo. Mais si ka yo njo pesa yo to. Mitela kape yo ya liti. Na azena yo no ya liwa na lipumu monene lokwa mutajana nzema joki ndokobota mwana. Eloko te. Nini te tatata yo moko. Donc bakaso ngai mama na yo botaka na tekisa yo bakasi na pamba. Tala ngai no na yaki kolekisa ko teka yaki ya pamba. Iyela kadingi wana te. Yo ya mukolo ya mwana mukete. Na azina yo ngai mama na yo na leisa yo. Na pesa yo fanga.
pena azna yo jole la mikate tina tongo ngai ne kina kosomela yo mikate oyo ngai na somela yo bano yaka mwana monke tio komi mpaka mola to yo mwana 50 makamlo kola mwana monke eyela mbala na yo le liboso pe mbala na yo ya suke loze mkono na komona yo ojo pesa zemene ntolika tala na kubengana yawe na kusimbela yo mabanga na masi yo mabanga jengi ipunti openda to pesa yo ntoli fandi na yo eloko ni mabe na ngo eloko ni pena mabe oyo yo ni jana mibale yo kanga monoko omona na mbati obona nga wapi mama akanga mna komponi wakolinga mbala papa mama nga noyeba te na ndako soki au moins beau comprendre que je suis quand même un intellectuel quelqu'un qui a beaucoup étudié pamba ya pamba ya pamba potuki yaki ya pamba te mais jo sala likambo yo kai mama na yo na jo linga okende ko sala yango ngai na jo linga ojo sala te mama nini yo zo linga nga na osala te mama kada ni woke na parlement na beteki lobi dame na liboso ya palais du peuple mama lobi to beti dame liboso palais du peuple ça parlement yango ne ya parlement mais bravo parlement yo tilenga eneni mama omani jote na yo e ya njote na bakonzi e ya njote ko vandela kanga ya wa te owela kana bana oya minke mfufu e ya ndoto ya bankonzi nongo ya liwana awa te na lobi na yo ndenge wana et là on s'appelle non maman na ngai ozalaka toujours na retard pour ton information obi fona ko mokonzi donc na veni oyo déjà batenga chef a veni ngane mutu na omi ko contrôler ba sorti na ba le chef na veni yo jo mona ngo ya lo kumwe mama ngai batinga chef na veni batinga chef ojo mona ngo ya lo kumwe jo ko jo bate ya ni ko boma yo ya ki jenga ba jo seka yo bato bati yo chef na veni po ya gaya ya zero oya gaya ya bena zero ya ba zero ya monene wana to ko twango na kasi ne ya yo wana na ngoti longba wana na ngoti na boyi na ngo pesa mwana na bota ya yo pesa ya ntori na likila mwana na ngai te tika ya sana makamna ya nga lingi mibali na ye etali yo te gaele jole ya nga wana te bongo merci maman rappela lobi boye désormais na ndaku oyo apa fufu na biloko bondo tikela ngai nakoloba lisusu likambu ya mutu te fufu pe ya te désormais ngai moto na ya mama na yo na ya mama na yo moto na bota yo na bimisa yo na monkili fufu ya te mais ya couple du monde pardon basala ngo boye petit na salon ezanda kunanga te tata mo eza place occupée atanda kuna miso mwa musala bo bongo likambo na mwana mosala ya ndenge wana oh pa mabalu ya nzoto ndenge yo lati bilamba na yo wana otiki tolo na yo libanda ndenge ngampe yali pa mabalu oya kan poso chaka ngai ka pa mabalu mama limbisa ngai oh pande mwa bitika za leka na yebi na ngai leka patron oh ngana che kado se kangwe baby nango tata tika Mama. papa sakoli Papa papa balu kena cuisine papa balu merci mama se golate nanga bilamba nanga transparent tali ça mon papa mukolo ko talinga te tata talinga te utuni ku tata bala te mama bando silika boy otuna bana ndei na o mankinga msaro mankinga cha show fund no kwa msaro mankinga tata mwasi next on ina utenga sisa ngisa wa onyoso chérie loba te mo te tata mo sa sika za posa yo loba te Bendo yo so na moni so wana bezombo papa mabalu yaka na jita tamo saza papa zie za ya kokangama conservateur ezo fungwa mate na yebisi yo ndenge wana fufu ya yo zemeni yo na lebina yo nana ya mokotela ndako oyo nana ya mokotela yo mama yo yaya oye mama na eloko ya te eloko ya te ngaka suna zo kuta mo kuto apale yo moto pesa kana yana moto musa pesa kawa mama oui mama la pa na pe charge bozo pesa na ndango trop c'est trop yino ya mwana mobali mwana na ngai yino ya ali nkonzi na toko ko baye na yo mama kwa nini il faut pesa mutu mo boye ata na verdure c'est quelqu'un qui est mesquin qui est trop enfantin qui est virtuel, c'est quelqu'un qui n'a même pas à mon niveau. Ozo pesa ye. Nana, mwana so nana. Ta ya iloji. Na be onga ya po na bengo ya ya. Obi obino na santé pauvre père. Santé pauvre père, ni sensi ngula papa. Papa sumba le pongo, atika na car. Yo so so kufu atika tani. Le côté. Ah, vie, ça va bien ko. Ce qui l'a fait to paiement. Les héritages nene so ke na wana bambandaka. Tala moto bossa na rajo za nango ya. Tala moto makanisi motazo dwela ngai makanisi ya malamu te. Lokola mwana liboso le né de la famille. Avant na kotisa autorité. Nandako oyo. Biloko nyonso bokolamba naza na droit ya kolia.
On a lobby et tikali bongo. Ya c'est nini nazoloba na yo najo bandele mpa na yo po ye moto lambaka biloko yo nga najo pesa mbongo na nga najo omona mpasi mokolo ngai botaka na komona yo okamati biloko na ngai ompesi yango mpa na kijengi wana eloje mama wipo na ngai balambi bakaboli tosokoli basani maana nga nataya na ngai esika baya na nkunda bakolambuka mpo yo ompesi kijengi na mwana oyo biloko na ngai nalobi na yo ndenge wana ojo matisa ngai mpena mafuta ejo mata ngai ate na ye na mposa naloba te kasi yo na bankana na yo lojo olobisa ngai to bakitei kumama yawe kumama kumama yawe kumama Ya bandulu nani? Jatini ngama. Jatini Ngobi. Yene ya bandulu. Yene gouverneur ya bandulu. Boya kichasa nani? Chasa nani andaki mbo. Leo sombe. Zala sabino. Ewa Joe basala ba politicien moko na biso ba fati. Moi basi na baone niklet. Niklet kiasi. Niazi kiasi niklet. Nabia. Joe akoma ki député mwana masino akoma député wana nani? Oh, kombe bunga. Somba lopango na masina na yebisi. Fais sombo. Viens la vision na mungu. Neromungu. Prêtre. Neromungu. Somba na masina, somba kindambo lopango boye sikoyo malchance. Lopango ngosombi, lopango yoka. Lopango ngosombi. Asomi ndambo. Na pompe. Na wese. Ngena ngambo la. Yes goyo. Koto wese. Koto la sali. Atos koto boye. Akapusha. Dans na ida na siko tol wala des aboy. Lokola ba mir koto ezate. Ate boye baringa ga systématique. Zo député ko wena. Na biso siko ba peta ba twala beta be ba liba. Ibanda. Ba le kota la katite. Ekoti. Bana le gabo député dans le tol. Bana le gabo député dans le tol. Ba peta ba zoba la suka ba peta ba matala mir. Député to mo la qualité. Oh Elias. Ibanda. Ja. Leonardo. Ja. Libanda. Ngala ngala no balide ngala na Londres. Aye vraiment s'imposer député. Si on tourne dans le gala gai. Comment on te sert ma bongo lobi dans la parler. Qui sont pour? Avec fier costume. Qui sont pour? Viens là toi. Charisme fort. Bonjour. Petite tata. Salam. Baba. Viens. Buto jake musique là. Bada chache bango. Ouais. Ja. Anya sta. Bibisia. malembe badasi na orchestre na bino Bebe bana mshuzu babuta makomona kutali ilungi na yeso ka tatu bugi mwana. Me so ka koli ilungi komi kwa makako. Ah mama. Na mwana buta mabo. Nzambi ngana oyemshu. Nzambi nanga. Nzambi pa ndo moboma. Ngana zana kamaradi na ngamoko azana bumbu so kutali bana nini yoso abuta bilungi mabe. Me abuta ma bebe kito. Ba bebe ba onyo so bazala bilungi mabe. Kutuna yango bazala ba ngombe yo. Basa batabaoni. Bote biso ba vrai chéri. Est-ce que biso de bote mabonga no biso mama na ba mwana bota mama. Wa bi ona sezo sile na ndako mama. Mama kunizo ya. Tando bebisa je mama. Toto bandeki bien. Osuka kama be. Ya.
Ukutuna nani? Bwana na bede. No wali tawa be. Kuna nakata fresh. Nazoya, tina fungoli porte. Ngo kiti. Mama. Mwana ngo kukufa lelo te yo. Mama. Nzambu kukufa lelo. Uzoloba Frida. Na tena porte no yoka yo. Ayaya. Mama. Iza makila mutu makili beti na mutu. Mama, nasomela ko telefone opwani. Kutuna kate mama kura. Banana ndo benga yo eleka te. Na uti pa général Kert kuna na matonge. Na bi saval wana bengo eleka te. Omo epousinga na etina ndaku. Obeti singa mutema benga te kwa. Na bengo apelo ko. Ya wa. Na so mama ata yo mokopi tala. Tala. Omone so ba wala masenga kata bata mayele. So na lobi ya mabe. Na bi makaya mabe. Songa kama mama. Omone tena display beba so display na bino. Paula. Pas de faire mon Android. Nous avons moi mwasi na comprendre. Ta maman le rota mon hôtel rota. Et me sombela ke boy zapi mon son téléphone wana. Bana fi ba somba ba to poto no so ba somba ba tindi. Souka. Chacha, je sais que je t'aime. Chacha, musika non ko vivre te. Oza pe manangai. Oza la nyonso po nangai. So oza liboso nangai. Soki pe naza pembeni na yo. Amonaka toza na paradis. Amonaka toza na mboka moko toza ka 2 personnes. Chacha, soki babandeli mokili. Na olinga nazalaka pembeni na yo. Soki okeli felo Chacha. Nga pe na okota lifelo. Je t'aime. Je t'aime, je t'aime. Soki lisuma munene na sala na mokili eza ya kolinga o. Tu es mon amour, mon péché. Nandima na sumuka nanga pona linga. Nandima na sala nyonso tout pona lingo kaka. Donc tu es tout pour moi. Je peux jamais te laisser en aucun jour. Tu sais, je me rappelle quand maman faisait ça. Maman la vertelle. Maman la vertelle, ton ando bengo biso a fait biso ba conseil. Tonto solana maman, tu te rappelles. Maman faisait ça, maman faisait ça. Degré alubana lingo, degré alubana love yo, na kufa yo. Na kufa. Comment bien maman fait ça? Non chérie, bendo na ko bien maman fait ça. Car maman fait ça muto wa ndopi se biso ba conseil donc. Eza moni bolingo ngana yo. Chacha musika non ko vivre te. Oza pe manangai. Oza la nyonso po nangai. Nalanda ka fortuna vrai chérie. Ndenge bazalaka na fistole la cible. Ndenge bazalaka na fistole la cible. Fona za na Chacha na ngaboye. L'amour de ma vie, Chacha. Souvent, on a l'ingo pour les cas fortunés. Naïbi que les jours d'inga. Mais qui fortunés, on a dit maka. Donc, gasco, on a dit au-delà de ma force nangai, au-delà de l'imagination nangai, au-delà de moi, au-delà de mon âme, au-delà de mon inspiration, je sais pas. C'est pas si tu comprends, chérie. Nazalaka na yo, nalalaka na yo chaque jour nalamuka na yo. Et le pays déranger ngai des fois, mon nalalaka na oti donc. Non chérie, t'inquiète. On a combien de place ça fait très mal bébé. Bendo, je t'avais dit que je vais régler ça. Tu te rappelles, on a fait ça quand serment. La serment devant toi. J'avais juré devant toi que je t'aimerai toujours. Merci. C'est ce que je le fais toujours. Oui. Je suis toujours là près de toi. Oui. Je suis toujours là pour te secourir. Oui, bébé. Je suis toujours là pour te faire du bien. Chérie. Personne ne te protégera mieux que moi. Merci, je t'aime. Souka, maman tika. Maman, nena abona na tamingi te. Na ye vraiment na zaite na posta na solana yo. Lepe Chacha, a sera na solana yo, on est na solano à l'aise na ou bien te na likambo mwana. Te likambo te, mais maman situation na vivre ngana bino, na se pena ngo souté. Nini chose. Bino boyebi, musala Chacha ndenge komi. Ya mwana ngana vanda kina mbala na to vant to raisonner. Na luke loko moko na salela yo na Rosette. Maman mwana ngai nza. Ya on a jugé qui bon. Na sombelo moto. Ha, yo kana yo sisi yo mabelo ka yango. Na sisi no idete mama ba yo ba nini? Mama moto. Na bena nu mama, yo kana nu. Na bengi camarade mobile nanga, colonel Fumbulu na Belgique. Na tunye so idée na za bien pa bina ça fait ça bien sombela mama moto. On est ko yebisa yo. Ya sombela ata mama na tande kone mususu. Ya kutindo ba moto ya moni o eza putu, hein? Umoni ba moto ndezo boma batute.
kende na mama ye motala bato nyonso makoliza likolo nini za moto mais mama yo te moto okumba bango tombokani mama za raison ziano pardon yaya yo a grande sœur nanga wana opango siko dorande moi yanda mama nda boyi bongo asa raison ba moto ebomo moto belé zombongo yena ngona pona suma moto mama apesi ngai na kena ngolufu na sobi biloko ya na tanga munoko na lufu kanga zela nakene lufu ya na soma biloko kanga lufu nini kindumbo yu sarsari yawa ulembi nesiko ke kusukisila ngona lufu pour que vous soyez malade kuuta mbola na kuuti chasa ale uke kusangisa mama kebe yo bon kasi na msambo kwete mama oyebi ke cherche rose la réponse donc na ebise ke nazongi na mbongo mama lobi na la nango on raisonner nanu yebisa tata kusimba ngote bomba kana natika ya fida salela mbongo na melu ya fida salela mama lembe yo kugandi pe mama ya fida salela mbongo nzamba pambula yo ebika kumama yawe kumama yawe kumama moto na moto kanda bisuba na betu bisuba papa bisuba na betu sisi na bino moko na betela ana kanda ana kanda ko kanda yangwana Yaka. Oh, boyo combien ndeni? Yom to disi. Moto moshosha kama nani bonene. Mutu. Tamutu. Député. Vous savez bien qu'on n'est pas des amis, je suis votre grand frère. Eh ben mamie. Ah? Eh ben mamie, eh ben ma grand frère, eh ben ma nyosho. Au moins na ofingo menga mo mutema na ngeshanga passeport na mama. Anto ebonda na Belgique. Alishanga shebo shaka respect. Na shepera ndo shala shaka kimia. Yoshi oyo. Amo bya kanda. Amo shaka ana ba no fingo. Mama Anto ebonda. Ba no, imishana na fingo. Excuse. On ose loko moko. On regrette pina yo. Excuse. Petit allez, honte. Yo no beti sisi bimisa kota. Yo avantage. Yandi. Yo wa député ko yo sa sonité mamba boye. Lelo. Dala. Eh, koko. Bisu bana metu. Yo. Tamala shana mama ke bana mibe. Tamala shana mama ke bana mibe. Mibe na sando mama. Yo mo na. Eloko wana sawa bien. Sisi na bango moko. Fifi bolili minushe na Paris. Anniversaire déjà lelo. Mbongo soma mega pour chine video et jate. Et uta awa. Yo bangela kote beta awa. Sisi na bango moko. Ezu déjà yomboti. Wana yombo. Salela bika mo viena nga. Elo jinga. Salela bika mo. Elo te. Benga bango. Oh my God. Huh? Oh my God. Mama. Oh my God. Oh my God. Basikiri bishanda. Oh bonike. Buzoba. Waza buzoba. Sisa ni. Yo somo na chene beta mabo. Nabi akoko deme. Pour yo côté la haine. Différence yo mona ngana. Ah petit na ngana. Wala fait mais oui, il y a petit na ngana. Yo fait na biso. Yo petit na. Mais yo so okay na ona ninga tricage. Tricage. Ya côté. Shoya mishana de côté. Yo to bon pesa zombo. C'est là. Pesa mbongo, zombo. Pesa mbongo. Zombongo okabole auto kaboli. Nini? Okabole auto kaboli. Jamais. Pas kwa la mami ngoleke pa abi. Pas avantage. Oh, pesa. Omana. Sasa zombo na yo. Zombo na yo. Zombo. Yani. Pesa na yo. Zombo na yo. Pesa mbongo. Pesa mbongo. Pesa per respect à député na biso nyoto. Pesa mbongo. Ah maman député. Pesa mbongo. Ah. Et là je fais ça. Madame, ah celui qui a la autorité. Madame.
Madame, Opesa mbongo. opesa mbongo. Na opesa mbongo tena bisio. Na opesa te. Na opesa mbongo na te. Osala ngaka. Bato to kitani sio opesa te. Yo. Tu me connais toi? Tu me connais toi, tu me connais? Tu me connais? C'est ton petit. Oui, bébé, c'est quoi? Omoni parmi les photos nous comme ça na Facebook, alinga photo oyo. Comme ça photo. Photo au théâtre, chérie. Là, là, non, c'est pas vrai. Tu peux même dire ça, regarde, ça, c'est joli. En fait, il y a ces pratiques à commentaire. Oui, et ça, la garçon, moko, ah, waza, parmi les mines, il faut commenter mon bébé chéri, tu sais que je t'aime. Non. Comment dire? Au qui publier photo na Facebook. Aussi les kobi kauma. Il y a une fille moi commentaire bébé, tu es beau, tout ça. Yo silika non, mais n'est beau ya yo. Arrête, s'il te plaît. Mais comme ça, les sous bureau monter. Oui. To et ça m'a la souka comme ça la monter. Bah bloqué casse. Merci. Ah, vraiment. En fait, merci. Obi kina lingo. Je sais, chérie. Même pour le décevoir, merci. Merci les ala souka ya vinanga. Pourquoi? Parce que oza moi aussi les sanga pour ça kolinga. Na kuma mona basi nyonso to kwa mibale. Que merci comme tatikala moi si na misunanga. Mais non c'est pas bolingo pesa nga merci. À chaque fois ton commentaire ngo bikauma na otika ko décevoir vete ezala ka bongo. Je te décevrai jamais, tu sais très bien, chérie. Obi kina bolingo zuwa pesa la bi. Ton ati zuwa na Facebook obi keseli. Merci Kauma. Non merci Nzebasi, merci Kauma, n'est-ce pas? Quoi? Merci. Franchement, non, je dis merci Kauma. Ah bon? Mon cœur. Vraiment, merci Nalinga. Oh, si je t'aime. Pour moi, les jours, on a l'aide encore bagoy. On a l'aide encore pambate. Je sais. Je crois elle est qu'elle répond du matin. Na mis sur bendo, na mis sur Moussa tout ça. Na mis sur Asher. Au s'attendait que comme on allait se bagarrer de fiançailles. Et en plus, c'était une très grande surprise. Les jours de mon anniversaire. Ah bon, un certain 22 août. Oh, ok. Et cette journée, mon a proposé la matin. C'est sûr. Et en plus, nous avons un mariage n'a pas ça un certain 22 août. Ah bon, ok. On est tombé bien parce que les journée, non? Ah oui, c'est pour ça que non, c'est là. Oui, ma reine est sur Maman Joséphine depuis Allemagne. Parce qu'elle s'est mariée Kauma. Nous avons posé un mariage. Oui, bien. Je sais, mais tu sais, chérie, normalement, le couple belé comme on a des problèmes suite à des parrains et des marraines. Na boité. Mais moi, je pensais bien, tous un marraine ou parrain, mon couple, na bango, ils ont néanmoins une expérience, il y a plus ou moins 50 ans de mariage. Et puis, ça a fait ça dans Zambie. Comme pasteur Emmanuel Nzongo, na Londres, il y a moi aussi, ça là umela déjà quand même une expérience c'est belé bakosunga biso na ba conseil suite ya manque ya ba parents ya bien té donc on a ba couple belé bazanga ba conseil bobalane lelo après 1 mois 1 année 2 ans divorce et tout mais moi je pas de ça. Ok bon il y a pas mal en fait naïbi maman Joséphine bien je crois au solani qui a téléphone. Je sais. Oui combien de fois n'inga porter ba conseil. Non merci ba kovanda na kauma pesa ka kauma ba conseil ba tout ça. Oui bien. Je sais aussi ça. Ok. Mais nana cadeau moko bosse medo atingira kyo et puis c'est un hobby opesa mo kaka moi sinon merci bosse medo na chambre non là tu non bisous bébé eh attends le boulot mindela Tu sais, votre amour, on a levé à Kim, le tomatirage na liège. Je ma maman Didine.
s'il te plaît na boyi te ke bokenda bapoto yango nazoba bien tozoba bantu nga na petite sœur ya chacha s'il te plaît après ça biloko te bien sûr obokenda poto mais nga mpena na copine na nga na Suisse Fortuna vrai chéri motema bata fiston la cible magra na poto est-ce que liboso petite sœur na ye akosala biloko donc liboso mpe ya grand frère na ye te zela liboso ya grand frère na ye mpe bendo akolata ni atiki nzoto libanda elle trouve ça normal même utazosa bolingo na ye bendo ça prend la tête te eleki nde mpona na petite sœur na ye bozwa mindele te pardon toza bato mwindo comprendre ye olingi kobala te nobala papa mabalu bébé whisky non yo milaka whisky papa mabalu c'est mingi nanga keye papa oyo nayebi te so azabi yo bawumelaka ezalaka yo ouais ça ne dérange pas nkolo nakozwa mwasi lokola Frida Boyeya en tout cas nakoluwe nzambe autrefois je parlais avec DJ Lion alobi nanga bino charité aza na mwasi moko non bon j'arrive non bébé bisous d'accord j'arrive non c'est bon chérie en tout cas moi je vous adore tata non ya te yo peka whisky hein ngaka mai semeka ok papa merci de le whisky c'est bon chérie semeki chéri chacha eza nini te tozala no bato no chacha kotelema te chacha mpona otomboka mabe est-ce que vous comprenez place tozali kozokisika no monoko ngana master na miss nango tais-toi je dis c'est depuis quand c'est depuis quand on commence les Chacha au monde mon cher est-ce que tu comprends pas que tu es dans ta maison tu comprends au moins c'est que Bendo a ça la miss madame non Bendo tu débordes le canon monoko ni yo yo bena c'est bon vous comprenez place nani non les problème te ngana obenga ba maman ngana obenga maman na solo na maman est-ce que moi non ngana na solo na maman Bendo comment qui va respecter non Bendo comment qui va respecter mais une grande fille chacha c'est une grande fille comment tu mets dans toute la et puis toi tu ne comprends pas que on délirer devant ton frère ah non c'est pas ça yo na mabalo tu mabalo tu donc nga soki na bimi bokomisi ndako oyo pula ye mutu nyonso tabimi na ye akesala makambo na ndenge na ye tais-toi je dis quand je parle tu dois te taire c'est pas comme ça mais tu n'as pas vu depuis que tu vas nakia papa ngai mama na yebisaki mama kumama yawe kumama yawe kumama moboti moko te yinaka mwana na ye ngai na yinaka yo te eloze ngai na linga na yinaka omoniki jengi na yo ndenge josala ngai na yinaka nde bizaleli na yo eloze yo ya mwana na ngai ya liboso ngai mana yo botaka na bota oyo yo bebisela ngai borenge na ngai eyali yo zame ngai mana yo nekende koyina yo mwana na ngai soki natali ngai bato bayaki kolobanga tala ma oyo azotia mwana na mokongo ma oyo ajo mema mwana na mokongo mwana monene ajokoka mwana te nene seka ngai mana yo te na mbandaka moto nyonso bajo seka ngai bajo finga ngai tala mono oyo na azi na moke kamati mokumba na kata kasi na ngai pona yo mpe na yineki yo te na bi lokola mwana oyo ja mwana na ngai ya liboso kati singa bakasi na ngai na bunda pona mwana na ngai lokola ngai maana yebotaka na continuer bakasi na ngai te mwana na ngai a continuer bakasi natangisa mwana na ngai pe ngai maana yo natangisi yo bakasi lo yo bakasi na yo esili osunga ngai maana yo te na bakasi yo ngai natangisa yo sunga ngai maana yo te okamata mosala te misele yebele na mboko oyo azai ya sasa na limete wana talanga na joloba ya jo talanga na joloba jo talanga mbru ngana komi moninga na yo te mama eloko za solo mbela ngwa ouais mama tangai jungu kizungu lokole saka yo jungu ngai pe na lingoza na jungu kenda koluka musala jwa jungu kenda luka musala na balimete wana bajo luka bato na misala na ba zando na monene wana bajo luka bato
na basomba zikidawa ko ya pote na somba zikidawa te ojo sala makambo yo esengela mite e yandenge wana te nango soko jo sala mangana ko boya yo na mona na ngai deti bana wana ba ya ba petit na yo joie de parole na zemele ba ya ba petit na yo joie ko autorité yo autorité ko to yakana yango te ndenge wana te yo ya autorité yo yakana autorité autorité mama moi tozo loba yo bimaka pena tango bimaka omoni tango na ngai Sidonie Ngulu tanga botaki ngai Koko Sidonie Koko Sidonie Ngulu na ta na ngai Saumba Zite bajo loba na nga yo botaka yo tango te botaki yo oyaki mwana moko misike na pesi yo lela ndi bamba yaka nge yo te we kotia kaka yango na vena obota biso nyonso minene kaka nga yaka ya elitaze na ngai yango elitaze wana na pesi pa na bino bana na ngai ndenge wana te bongo mama na yoki ya mama na yoki ndolo bina na luka musala na luka ta na dam na koma obeta ta kike wana pe yaka musala tala na ngi o expliquer nga na noa o mo mambo eleka donc na comprendre osuste na ngi expliquer nga iton na komela yo ozomona ba message na nga to mona ngote bendo ashero gangani pardon s'il te plaît bébé Acher, nebisa oni. Tala, bendo, nengo pesa nga explication exacte, bendo. Nga ebio, Acher. Oh, Acher, ozo ngo bungo ça va gérer. Jamais nga na ko bungelo bébé, jamais na ko bungela yo. Acher, tango benga nga na ndako yoka te pour nazaki na agence. Copine nga za na Swiss forte na vrai chérie, moi ça fisto la cible. Ndatindele nga mbona kende ko zwa. Ndoko benga nga nazo yoka te bébé. Bendo, kokumisa mama ba agence te. Bendo, na comprendre ote ozo bunga penza bendo omona toke o Acher yo na carrière na ona vie na yo deux hommes bala boga boloranga deux hommes bala lataka boloranga nazo na nga mobali lokolo yo te wana lingaka o minga jamais na ko salo mabe na trompaka o te jamais na ko sa o mais na ndoka mo mais na senga na bala ba telemi et puis sous na venu on na fandaka aussi sa valeur na nga bébé nga na moi si na oza problème Acher o fandi singa on ko expliquer nga ke bendo la libre te libre o betanga na bala moi si na bité tango loba o mo mimo na yo chansi makwela ko la belle femme chansi makwela o batanga ko mona yo na mona nzelo na okende okina sutele kabu za liboso o mo katanga loba boy na loba to kaboy nyama ndimo za liboso mota na loba ni loba te ko fa mbanga na nyama yo boma nyama ta ba bendo oya okutanga na ba risque la perle farana moi sa taille yo mo zo craquer ta fa oza kasna bango so landela ngani ngana loba yo bendo tellement zonga bu tala na bino omoni na kanyo bu omoni na okeno bu obenga ba camarade na yo obengi mama na bino ba trouver la solution à retour na imbécile nyama le cabo na bi le cabo na boy kama Nzambi tate Christophe Mafuta yamba telefone. Allo papa. Wana Christophe Mafuta. Mubara ribandi, mubara mayele na kati ya France. Ndenge ni nde kuno mami choma nangu. Bazama umoni yaonga na zolo bangai nde na zabo nazani sengu. Yango ana tata yango. Mami choma nangu abale na facilité. Bongo ma José Nolans kuna leki yaya o yalandi na kata itari. Abala kenda. Mami sese nzumba ndenge moko bano ngana boti bakenda kaka wu. Frida be lelo yeyo akomi kusunganga na kata ndako po uza kuona musika moko yoka kapena bengi binote. Lelo soki utari oyo soki libabe na kikulokotela ngo wapi Rosette akomela nga itula na ndako awo. Papa te nani mubari azate izate ko azana mubari azoko kubala te mubari ndi abenga ka yete atana nzela boy namona tabu kirwa malonga yela ngana ndako azate te ngakutra loba kimba msusu moni papa o tubanduzane na tuvandane na ngiri tena yolo papa John Mali Kolo Besançon na France kuna ye wana ye pasa na bana mibari mba msusu tulukela atari bala komishe bonga na sani
Oh, kuseka ngate mwana ngai bongo sikona loba nini? Itula na kati anda kwa. Ba yako benga ngando kipamba na quartier. Gisasa bakoma kubeta basala su bazete. Oh. Merci yaya. Malam. Bon, likambo te kaka nzambe kaka oyo yebi ye wana ka tubeli la ka tuzana mutu mususte so na benga ta Noel tawa bakuna na France na lobaka ngabi papa buye bakaka nzambe. Nzambe wana ngai na yebi na ngake akubala na ye pona zana ngana soya malamu. Merci. Kumama yawe kumama. Kumama yawe kumama. Papa Mabalou. Papa Mabalou. Maman. Ozoka nde ba beta porte te. Yo kaya ngona to binamba. Oh, faut la benga ko deux fois trois fois po yoka. Kete na kuna so ezana kende. Kama bozo beta boyo bakate ape porte na mauta bato ani nyango. Mababi malembe. Sali. Bosuka ni kuna. Nalobi ya. Mama bojo yo kata soni te. Mais bojo ya na bino surtout yo ndengo za tala ndengo ya. Asali ni. O ya moustiquaire to ya défilé. O bato lobe na mbisi. Mama Balu. Pa Mabalou. Bendo otanga no bien. Nati kola nati moustiquaire te. Ah Moussa te. Malemba ça papa Balu faut. Ya bazani. Ya bila mozo ta mikolo eza filé. Ya monde te bojo mo te ki boya mala moté. Comment la mutela te papa. Kempe mama na moni yo sa ineto bata mame o bata mité. Oyoki nanga kutu komeka te munoko nono tiaka wana nga komeka nanga Malembe merci malembe. na camarade noté Oza ba oza boy c'est toi ma petite quartier. Bandumba babu. Papa bandumba bana na yo penza génération. Na banani wana. Nalobi ya yoko bala mokolo nini mpo bato baya pe na ndako na. Na bala mukona ozwa libala. Ngana ndumba te mena chel petite quartier la kumba ni. Na yo no so tata na mungu. Ata na pilipili o Bendo tika eloko te muto oza mbonga sale. Nani wana? Combien na fin du mois? Alongba wana bula wawo. Yo singai na ko pesa yo pe mbongo na bini na yo. Na $80. $80. atala tia pilipili baba kisi mwa Yo pe na ko jwa yo te. Oza zeye. Ko jwa yo te. Sala yo. Andimi. Tala bulo yo. Tala bula wawo yo ko bala mokolo nini. Ngai kizengi. Moyandu. papa mo asanga vale Na valele mokoni ngai. Yo ata 100. Na jwa yo te. Nani na malibanda. Moi msala. C'est mec à moto. Faut faire moi msala bino hein. Komanga na banderole. Botianga pe wana tena ya mokolo na boti bino. Botianga été. se respectera nde oh papa mokolo lingi kama makasi on dirait moi mon poli ya bana poli bateko bana be mpoli ngai moni ndako yanda ka grand frère na ngai faut respect c'est la be longo musala ba longo la yo faut tite po ya singa mfulu Mama Balu yaka. Mama Balu. Ngai mama. Por favor, volta aqui. Volta. Mama Balu. Kiti sakanda mama kiti sakanda. Mama Balu. Est-ce que ebi muto so le biso asanani ah. Na yebi ya singa mfumbo. Na da singa fumba te na singa matembele na petit quartier. Na boya to na banga papa mutu te. Foti na yo te biloko to mema. Ata na ko zuwa yo, mena ko zuwa o te poza zei. Ata na mungu wako, ata na pilipili wa zei. Bendo. Okumisa akenda kwa yana yo. Vraiment chercher quoi pour moi pour ta boyo ces choses de parole na moi musala vraiment. O tanga wapi? C'est mec moninga na mobali lo ya mwasi. Mais oui na yebi, il faut respecter na mwana musala na oyo. Ben oui hein, lo bendo lo bana c'est vrai hein. Na pecha ko fana ko cylinder kwango mwana musala mankenga mota grand frère nanga afanya otale na misu. Mena regretter makbaba ko bito kendi. Bendo. Na yo ka kumama yawe kumama kumama yawe kumama ndeko debonile tikete nzambe apambola yo nkolo ngai
yo pole olongo nakosuka wapi na moto na masumu mobomi mpe moyibi nazalaki kondane ya mort ngai nakomaki na désespoir na vinanga Christ à moi l'espérance de la gloire nakoki te kobosana na maso yosali ponanga mpema ya bomoi euti na yo yokobatelaka ngai ntango nyonso yawe yawe na yo nde na